Merci beaucoup abonné nyonso tout ya Rémi Kovo d'or ba oyo balingaka Rémi Kovo d'or hein. Bo s'abonner na Miss TV quand toyisaka bino ke makambo ezali makambo ezali balobi boye so bandeko babotami basalaka bango kaka surprise. Ah lelo ya surprise moko boye oyo tosalaki toprépare yango agesho ah, ndenge aza baza na kati ya tournage ayebi te eloko tosala boye en tout cas toyokanaki mpo na biso bolingo ezalaka kaka kovodor avec bandeko mosusu basusu firenze avec en tout cas toza pene ebele toza ba r10 toza pene ebele c'est bon omona toza ebele tosala gesho surprise kande toyesaka bino awa eh, makambo ezali ah, awa mpena makambo ezali atuka bomoni mpena ah. gato na ye eye biso tolinganaka na biso bautu balingaayebi mpe eloko te eh. ayebi eloko te mais tozosala ye surprise moto akendeki kosomba gato yango nayebi te soki akendeki kokuta basupermarché awumeli grace welo awumeli moto akendeki kosomba gato toyebi te supermarché bakangi baka kozele beloka mamo liuta ye Ah, mama ni mama mama ni mama kamera yango nde ezozwa yo bato poto boyoka betise wela obimisaka mpona surprise mpona surprise ya président Gesho ya mpona président Gesho eh, yakata te zwaka bongo pelisa topelisa ah, oye na nini oyo te nini ezali apesa ye nini vin wana te wana mosusu ya bato moi déjà surprise pour le président Gesho Topelisa awa esila. Esila. Non, topelisa no ba. Topelisa après topelisa. Nyonso esila. Nasimbi moko. Ye pe grâce. Toya na porte ya mpona mope. Afi. Ekotobola awa. Batobolaka. Boye soki opelisi moto. Donc opela mpo yango etya boye. Topelisa kaka. Te soki opeli awa esila. Pelisa awa mike. Eza surprise ya Gesho. Yokota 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 ayeba te kamera. Remi longola kende kuna te. Remi kende. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Président Oyebaki abebe lelo yo mela eza ya yo papa papa lia gato na maboko oyo champagne oyo gato oyo bokolia yango pesa bakopo pesa bakopo yango nde bokokanisa ngai Babi nulle part ailleurs chez nous qu'à télévision. Pesaka mbongo ya nini ya ekipaka champagne quoi en tout cas je suis très très flatté ya TV en tout cas c'est un garçon qui D'abord, j'admire beaucoup. Un grand surprise et en tout cas, Mimi. Merci beaucoup, président. Ah, tosala surprise jour à tournage parce que les jour jour anniversaire tozwa etante. Voilà. Biso tozali na tournage tosala eloko parce que ezaka mwana. En tout cas tolingako trop yaya. Et en tout cas ça me va très très bien. Déjà tu es l'invité spécial le 31 janvier. Tobeta match na Belle Vie Télévision et puis réception dans la centre culturel de Lemba. Oza invité spécial ya président Gesho. Bellevue abeta na Leketchut. Abeta match le 31 janvier. Bellevue obeta na Leketchut. Abeta match le 31 janvier. Na agence Leketchut moto ayebisaki nga bi Bellevue obeta na baobeta na ye. Osala batule boni. Alors, maman, maman, mpona Gesho Gabriel loba. Wani. Aosenga mbongo. Bapia mbongo dadi likambala mpona président. Ah, eza feti. Feti ya nini bopiaka bambongo. Une année de plus, ça se fait. Aujourd'hui, c'est l'anniversaire de Gesho Spawn. Dans lelo tokonta bojourne abotamaki. Ntango naokata moke. Yoyaki mpo tonda eza mamba otonda ndako. Grâce aotya kuna. Na Apocalypse 22 elobi Merci beaucoup, eza grâce. anniversaire ya président Gesho, bopesa biso bagato tolia. Ok, gâteau a fait gâteau anniversaire ezaka symbole, kozwa te pokende kotonda, eza symbole, kozwa ebele te pokotonda, eza symbole. Ya Gabi oza fufu. Ya Gabi. Nalokwa mwana ya Lea. Ozaka mwana nani? Ya Gabi, yaka papa, fongola te. Ya Gabi alakisi kamera boye ndenge nini? Ah, fongola na to tuna ya Gabi na interview, fongola ekota. Puis les zongi normal. Ya Gabi, en tout cas, oyo eza surprise ya président Gesho. Nayebi te ntango etumbatumba po balobi kamera mpe na tumbatumba mpe ezali awa wana. Gabi ozolia na petit boye, eza nini? Lokwa mwana Lea. Lokwa mwana Lea. Ya Gabi, mwa liloba yobi awa kosepela ezalaka mbotama ya président Gesho. Vraiment, joyeux anniversaire à président Gesho. Nzambe apambola ye, abakisa ye mikolo, asimba nzete, asala mpe abala, sala mpe obota, sala mpe obala. Gesho, tolembi kisecrétaire na yo. Abota déjà, masala bana. Te, abota sikoyo na ndenge ake abali mwasi, aboti. Me balobi ke ndenge Jini abali, Jini abali, Jini auti obala. Jini abali na te. Jini abali, asali mariage civil. Ye Jini yakakata liboko, aza na alliance na aboyi na ye, basali nde basali Priska, asali calme. Biso kama toyebaki, asali yango calmement. Ya so président Gesho oyoki balobi bala. Asali yango calmement. Me balobi bagarçon théâtre babalaka te mpona kobanga makambo. Jini auti obala, Jini auti obala, abata. Alo babimisele mwasi, babimisele mwasi o balaka mwasi, mobali na ye yeyo. Wana Jimi. Aboyi na ye wapi nini nanga, aboyi na ye baproblème. Oyo eza jour ya mbotama, nayebi te na mwa surprise oyo liloba nini okoki koloba. Pesa mbongo ya cotisation. Komona surprise oyo ya Fifi Salinga avec toute la grande équipe ya Fifi TV. Merci na bino, Rémi Gabriel. Donc ça prend R10, pourquoi pas na Suprême Bogan, la grande famille déjà. Mimi Kabongo, fille de ouf, Mimi Kabongo, la fille de ouf. Mimi, c'est elle, c'est ma pote. Oh. Dedans. Mais na ndenge ya bien, na ndenge mabe? Ya pale. Ya mwasi, ya mobali. Yaya ya pale. Ya mwasi, ya mobali na ye, mobali. Mutu na nga, mobali na ye mpena kati na nga. Ata bozalaki, ata bozalaki. Donc voilà, je suis trop fier. Yango na lobikaka napesi kaka programme ke le 31 janvier, match de football na Bellevue Télévision. Donc tobeta na terrain jeudi de Lemba, après toke réception na centre culturel de Lemba, là où je travaille, esika tokoyamba bato nyonso tu wana, mais c'est par invitation. Abengi yo te, en tout cas koya te. C'est par invitation. Toyeba Mimi Kabongo, fille de ouf. Botika bato. Nayebi te Mimi Kabongo. Non, le 31, rendez-vous eza moko nde tolie gâteau boye, tokoclôturer. On ne parle pas la bouche pleine, hein. En tout cas, mes fans que comprendre que eza feti. Le 31, rendez-vous eza moko, Bella TV n'a pas comme les autres, le président Gesho Ingangi. Nga na déjà invité bandaka mpona ba deux chaînes wana na ba ayant droit. Nga na ayant droit. Oh. Eh, fille de ouf aye yandwa na tous les deux chaînes hmm. na bela na ye yandwa epa président gesho biso tobanda masolo wana na zéro abonné bato bazalaka te abanda nanga ye mpona silipi yango ye mpena ntango bato bapense te ntango président gesho asalaki chaîne bato nyonso baboya nga na ndima gara na chaîne moko enasala bato ebele na nga na ndima bitumba wana bitumba na bi na président gesho nosala yango natala lelo naka une fille de ouf nananga de oufpeka bachaine wana ezobengaka nanga de ouf yango nayebisi bino babone na biso boya bafane boya boya Non, je suis pour beaucoup aussi pour cette chaîne. Et puis, na année oyo toleka 2020, na joué ebele na Bellevue Télévision. Na joué donc ebele. Je suis c'est aussi une sœur que j'aime beaucoup. Donc, il y a déjà ma pote aussi depuis l'INA. Donc, je fais un choix de jouer avec toi. Mpona match wana obetaka kuna nayebi bastar mpe balela ebele kote kuna donc tokose comprendre ina na biso bato ya ina te tozaka ndenge moko aza ine yaski firenze mwa eloko oyo esalami boye en tout cas yo mpe oloba mwa liloba ezalaki ndeni baidétémoignele ye eh. témoignage mpe ezali napesa sikoyo na ngai naloba ngo meye moko aloba nga ntango natali chaîne youtube na nga jean paul lushimba na poto natuna yokuta bi ndenge nini zemanga bayelanga gag moko ya babenga po etya ngo na chaîne na yo mpo namona deja jour wana tuni ya bino bino e près wana bati babanga bi bon ça bino bino na bino moko zemanga eza ti wapi si je vois ya fifi aujourd'hui je suis trop fier parce que il a persévéré et puis il est déterminé encore une fois bravo bon vent à la chaîne ya fifi yo mona napesa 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 corps et âme parce que c'est la considération basalaka bapesi nga rôle en tout cas je donne le meilleur de moi-même merci beaucoup président ka ndenge président donc président gesho président motolinga yagabi président gesho président gesho kanda alobi na 2017 tonosala biloko moko boye eloleka mpa na ye auti orapele ngango kala te odike ayaya atalaka biso eza kesho atalaka biso aloba bopesanga bana na encadre bango wana toopotana na bandenge ya youtube bayelaka ye video na biso mobo ekotaka à l'époque eh, na bazemanga bato ebele otala sante na l'époque so président kesho apesa biso chance à l'époque toano aleka toleka na nzela na ye totalaka anniversaire na ye comme etombai lundi nazali na tournage azali na tournage epa nanga jeudi je me suis dit ya moke tokosa ya nango grave te geste kaka moto oza na bénédiction ya grand frère na yo parce que grand frère nanga ya motu monene donc eh, merci biso tocontinue biso mosala wana tocontinue elongi tocontinue Joyeux anniversaire, Gaylor Ingange, autrement dit Gesho Rocambole Liverpool. Après ça, oh, ah, parmi bateau, babakisela nga plus na théâtre. Ouais, voilà toi, Donc joyeux anniversaire, Prise, plein de bonnes choses, plus de bénédictions sur toi. Donc on m'a pas molé belé. Vous le monde, il y a bien, donc euh, on est là, to fêter na elongo quoi. Merci beaucoup Arnel Bazana mwa liloba nini okoki koloba bonjour yango ekangi biso tuna tournage awa vraiment surprise oyo vraiment je suis très ému par rapport à la surprise oyo bosali président en fait toza na tournage en plein tournage gâteau ye moi personnellement na bandaki kosatendre na yango te donc le président gesho c'est un président oyo premièrement d'abord nalingaka makasi parce que aza parmi baprésident oyo akroyaka na potentiel oyo eza kati na nga avant bato bele bayeba donc euh, topesi ye bajoyeux anniversaire nzambe abomba ye abatela ye apesa ye lisusu mayele sagesse intelligence baprogrès na mosala na ye ekende liboso donc lelo ezalaki jour na ye voilà merci beaucoup en tout cas toza mpe awa arline yaka arline yaka liloba nini okoki koloba na mwa surprise esalami lelo zonga mbotama ya zonga mbotama ya président gesho nayebi te mwa liloba nini okoki koloba. Eza vraiment esengo kolakisa baninga, kolakisa ke tolingani entre nous. Po oyo eza geste oyo ya Fifi asali, eza geste à suivre. Par rapport à moi, je peux dire que eza esali esengo moko boye. Ngambo kuna mokolo anniversaire te, nayoki esengo. Ça veut dire, c'est très important. Je te souhaite plein de bonheur, président Kesho. C'est ton jour, profiter. Bandeko no baza na yo, on t'aime tellement. Voilà raison pour laquelle toza wana. Donc bisous. Merci beaucoup. Grâce Welo. Yaka mwa koloba liloba. Awa. Grâce. Problème eza te, Grâce. Bonjour. Na mwa surprise oyo esalami awa lelo, mwa liloba nini okoki koloba na président Gesho? Ah, président Gesho aza ya moko na peso na kokotia ye ndenge nini. Aza ya moko, aza bien, ayebi orespecte, atiaka leki na place na ye, atiaka yaya na place na ye. Donc amérité oyo kuta amérité. Mpo na nga, namoni yango mokie, mais ezalaki mwa symbole faye tosala po esala ye bien, parce que eza moko asanganaka na biso oyo oyebi. Donc nasouhaiteli ye kaka babonheur, succès, élévation. Nzambe abatela ye, Nzambe abomba ye lisusu, parce que 2021 bandeko na biso mpe ebele bakufi, mais biso baoyo ya biso quand même tokisame te. Tozali, tokoti su 2021, tozali na 2020, tokoti 2021. Donc esalinga vraiment plaisir ya kopartage gâteau mwa vin na yaya. Donc Merci eza beaucoup, vraiment Welo. bien. Donc Jimmy mwana lemba, toza mpe na posano mwa liloba nini okoki koloba jour ya président Gesho, ya jour anniversaire na ye, na mwa surprise esalami na tournage boye, nayebi te okoloba nini. Bah oui, une année de plus, ça se fête. Gesho Ingange, c'est une personne aza sociale, na bandeko nyonso ya théâtre, na baye nyonso oyo balandaka ye comme public. Anniversaire ezalaki le 18. Aujourd'hui, c'est une surprise oyo basali ye en plein tournage. Donc, une année de plus, ça se fête. Raison pour laquelle mona mbuyeme koti, parce que surprise eza ya président Gesho, toza na choix te. Merci beaucoup. Voilà. En tout cas, songa kuna epai ya Gabi kuna na moi tumba tumba ezosalema epa Mimi Kabongo kuna. Otali toaka ngana na tonton Dike, bato wana yango même couleur kanga na tonton Dike, bato wana Mimi. Otambola Wavanta. eza keso avanta te, mabe bolinga nde vete. Tela mboyo, pardon, naza na posa nango mpe tindelanga mpe yango. Se, totika, Na oyo se, couleur nanga totika, nalingaka. totika. Ata ba trois couleur oyo Mimi alobi, nalinga yango makasi. Te, totiki. Tika, pourquoi? Micro na omema loba na nga. Oyo eza tumbatumba te, barolando. Oyo eza kindoki, oyo eza kindoki. Arline. Arline, tovandaki, tomoni kaka po oye boye na gâteau oyo na Grâce. Bosali yango comment? Eza surprise ya chaîne ya Fifi. Donc tovandaki, ya Fifi apesaki idée, tosololi, tosala président Gesho surprise oyo po eza mokolo na ye. Ape yango wana tosepelaki topartage oyo tozalaki nango na ye. Ah, yango wana bolimwe boye te. Nazoluka bino bonga bi ah, tournage ya Fifi, Grâce aza te, tournage ya Fifi, Arline aza te. Nzoka bokende kosala basurprise na bino. Tozosaele gâteau. Pesa cotisation so tiaki. Cotisation ya Dadidi wana tiaki. Jini, otie cotisation? Batie te, boya otia cotisation. Jini, opesaka cotisation, papa boni? Toyebi ke otie 50 $, toyebi ke otie 50 $, oganye bato, bato ebele na cotisation ya Dadi Dikambala. Papa, totuna so totuna te, ekomi nde vantard boye. Papa, ah, olobi nini mpona anniversaire ya Gesho nani Ngange? Joyeux anniversaire te Ngange te. Ingange. Ingange. Ouais, Gelor Ingange. Wana ndeko na nga mongo yo moloba. Ok. Gabriel, eza nini ko? Te, mpo yo olingi obongisela nga komona bosani nde na Ekota api na tumbatumba tuna. Na tumbatumba. Opesa na mbongo ya tumbatumba, oyebisaka bango ke tumbatumba ngambu napesa kombo wana. Ouais, Guillaume Nanga, joyeux anniversaire, Gesho Ingange, Monsieur Rocambole. Donc, plein de bonnes choses. Une année de plus, ça s'est fait. Nous te souhaitons donc une merveilleuse année, plus de bénédictions sur toi. Donc, wana bato ya ma femme, français. Bébé. Soki biso tozalaka joyeux anniversaire. Donc, joyeux anniversaire, quoi. Joyeux anniversaire, maman bien. Donc, Nico, Moto apesi mbongo ebele na Congo, tosala nini? Tondime kaka, tasali lolendo, tondime. Remi olobi. Balobi ye mpena koma moto, c'est normal. Talaka biso. Nzambe. Ba 20 20 kaka kuna na pesi te. Mais en tout cas, merci beaucoup mpena. Omoi Mbongo ya bata boye, oyo bata boye, soki boza ata 50 mosala oyo, en tout cas valeur. Erika apesi ne mbongo ebele na ngano na pe te, napeka sabo za calme. Tozozela. Napesa mbongo, Erika apesi 50 $, napesa 100 $. Ngai alingaka boye, nalingaka défi. Erika na défi en plein écran, so napesi 20 $, yo lobako na imite tumbatumba basikisanga. Il faut faire 100. Ndoki. Remi olobi nini, olobi nini Remi, yo mpo ozalaki na cope oyo ba surprise oyo. Eh, nga mpe nazali na cope, otaka nga na fifi tozalaka dame ya moral. Eza cope tosalaki yo oyebi kaka. Nga nazoba awa, nga na bim kovo aza te. Oh, ti yo soki ozotuna kovo aza te, kovo deja azobongama mpo aya. Kovo kuna azolataka mbangu mbangu mbia. Président Sherika, zela nga nayebi ke ozoki kobebisa nga tuna nalia ata mwa ntaba. Eh. Zela tozokende biso. Bazela mpe ngai te nalia ata ntaba, emonani pardon. vraiment ke olingaka Remi. Po tobandi tournage, Remi azala te, namoni ndenge os'inquiété, oluka Omeyaka Remi. To Remi aye, ogangi. Oyo yaya na ngai siko ndenge aza mpe Alaka mwana boye. malamu. En tout cas te, omoi bato lokola baya Gabi, bato be bacomprendre ya Gabi te. Ya Gabi, so bato bacomprendre ye, bakozala problème na ye te. Normal. Ya So Gabi bebe na alobaka Gabi te, alobaka mpe vérité. Mama Siko vérité. vérité wana nde sikoyo omoi bandeko na biso ebele babebisaka mabaku, bamisu bakomi kodémissionne na bagroupe. Mais sikoyo Misu te, misu basiliki, batie bango na kote mbongo te. Oh, mais koto mbongo toyebi ke ya Gabi nde azalaka makasi nango. Babilo biso tosalaka mpo na sambla te, mpo toyebi ke ya Gabi koto wana asengaka mbongo. Naliaka mpe mbongo ya moto te, mpo nga mona asalaka mbongo. Mpo nyonso to okomisaka, otiaka, Mama de otandaka. Gaëtan Sherika kutu ye Kiseka. wana kuta obi atie, otie 20 dollars te, mais to Natie rapele 20. otala ye kutu mbongo te. Ah, Mais ntango oyo mbongo 50. Mama be nayaki kobelanga na groupe, ngai na ye toza 0 mais 0 mètre boye. Mais namoni mpe Fifi Miel mpe kuna obiye Fifi Nama. 60 000. Nga natie 30 000, natie agola, mais natie franc. Groupe ezoyinda mabe. So, groupe ezoyinda, tumba tumba, balobi bocomprendre tumba tumba, place azalaka elengi nde ezalaka. En tout cas ya Gabi maintenant, en tout cas 2021, félicitations. 2021 toyebi ke ozala na yo kaka na makambo ya mbongo, tozala na yo. Vraiment. Oyo mpena makambo ya mbongo esengaka yo, il faut ozala On po change pas Tobeta les shosho, tobeta shosho. Ah. Le 5 deya tosisa masolo. Malgré déjà na La tolobi tokunda ndeko na biso, biso moko. Mais oui. Tozosalela ye pierre tombale, biso Biso moko. moko. Ah, mais oui. Tokende Mais n'empêche, so- Jimmy, Jimmy mwana lemba, Jimmy mwana lemba, boni. Eh, ye abi akimaki yo po olobi. Bongo alliance yango ozotia nde chevalier likolo, ekomaka boye ndenge nini? Alliance ya wapi? Alliance ya wapi? Oh, chevalier sundeni Jimmy. Alliance ya wapi? Oh, wapi? Te, tia oyo te. Oh, musapi yango oyo, yango oyo. Ah, ndenge tojoue, oza marié te, olongoli ye. Moto aotaka alliance emonana. Papa, olongoli. Kolongola, c'est-à-dire quoi? Nga na marié? Non, nabali te. So nabali yo, ya Gabi okozala moto nyonso osala théâtre. Mais ya Gabi ndeni aki koloba kuna ki oyo osaki civil. Obosani yaya soki asaluki na bamakambo ndenge ayaka nango. Seke mwasi anga atalaka TV te. Ngai nabali nga. Se to atala TV, akoboya yo. Ome nga na oloba liboso. Tumba tumba nde makambo, tumba tumba Loba nde. nanu a liboso akambi, nabali te.